Grand chanteur ya mboka na biso, Innocent, ya ye moko ya liboso. Namona Innocent, pardon, esi bakumisa mobali boye. Namona Innocent, naoka bien mobali moko boye aza facile à garer, mpo nga alingaka mobali nasalaki baposo nyonso nalingi ye. Namona Innocent asanga bien, eya lèvre rose lokwa pelouse ya Turquie. Innocent minu pembe lokola badesha diama. Sikoyo oyebi nini? Ngamba Nzambe asalaka na ngonga na banda na mibala nzoto mike ya facile à garer lokwa Innocent, naye kokóma na DJ Abdul. DJ Abdul abetaka basi mabe, garçon wana bozomona. Eh. Yaya, esalaka mpe bien so ozobeta okaba ya na bagarçon mosusu bazalaka ko na adaptation nga abeta mabe. Non, comme solo nga na adaptation nga akaba mabe, so nakabeli okosombela mami na talupanga yo kaka kobeta obeteli yo tolo. Yaya, mobali fo koloba ane vérité. Mobali so moni yo atimide mingi, aza na mbongo afutulu chambre, azio na tinele oyo nada aloba ane te na ndeni efuna biso vérité. Papa nani okoti na tinele? Ndeko, soki mwana mwasi oza bitambola tambola, mokonzi azemi obota commissionnaire te, chambre, salon, cuisine, salle de bain, toilette na visiteur. Bana basi baotalanga, bamama mosusu, mama mosusu atalanga, aningisa motu, ayebisinga: "Mwana ero mimona ya koyo elobela baparent noni?" Nayebisi mama: "Yo kanisi lipere ebima futi na boulangerie, ezaka suwa bakolo boulangerie." Naotambola, natalaka mama mwa yo temisaka, ayebisinga: "Oyebi osala na nko." Nayebisi mama: "Na osala na nko na ndeni nga na bi Yesu succès o pardon esanga mabe." Nataka fi mwa ayebisanga: "Totambola boye, kolano etashai banda kala, yango bato baotala." Mwasi kolelalela nzala te, ndeko mwasi koloba te ke oyo nazangi. Pourquoi pas ozanga? Parce que toza na raison moko, biso basi ya tout se paye ici. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Kaka. Tosepela ndamu ndamu. Oh, ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko te? Ozwi ngai lipa ya pistolet. Eloko nini ezanga notice? Bacontre indication eza te. Oh, soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi nazozelo na kati, landa ngai, olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te, liwa ya podium, jamais. Alekisi nono, bakangamaka taka na sokolaka bilamba, ye akangama kaka na yo moko vraiment. Hein? Ah, solution déjà ezwama ti, solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungolanga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Solution de soir. Tomate na polio. Osisango bongo koka te, tono talo kutu elembi mpe te. Na Maxi Bio Café nazongaka mwana. Maxi Bio Café ebongisi libala na ngai. Ye na te podium na podium, pakalo ye azongi mwana. Maxi Bio Café à base de plantes ezosilisa maladi ebele na nzoto, tension, hémorroïde, faiblesse sexuelle. Ndeko mama, tala ndenge okoma na baproblème ebele, okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te. Koyoka soni te, benga Mère Veba Solution mpo azali na bareponse nyonso ya mituna na yo. Mère Veba Solution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na baproblème nyonso. Yo otondisami na baproblème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, Mère Veba Solution, mokonzi ya banzete, aza wana na Suisse. Bobenga ye na banimero eza affiché. Mère Veba Solution, batika yo e. Nde bato batunanga nkombo no nani, balobaka nanga: "Me toyebi yo déjà, pourquoi se présente?" Nayebisa bango so okoti wenze tozala baaveugle te. Omona mama oteka pondu, tomona peke pondu yango mabeli lisusu. Pondu yango oyo barapelaka. Rappel ezala mabe te yaya. Epuis nayebisa bino, ndeko mwasi kolelalela nzala te, ndeko mwasi koloba te ke oyo nazangi. Pourquoi pas ozanga? Parce que toza na raison moko biso basi yaya, tout se paye ici. Yaya tout se paye ici bas. Nango azangi ba. Nango aza abate palela nzela nini ekelela nzala ebati boyi. Ebati boni. Eh, ya tout se paye ici. Ndeko na mwasi kobuka te, ya swala mbali akaba te isolement. Solo wana papa banyoki mpo obeta mabe mpo bakakolaka kaka eza te question na sengi yo 500 dollar opesaka 500 nzoto kuba koma okakola. Yaya bakofuta sheri 500 dollar yo oyebi so na tomoni na ka na 200 basola kaka, basolola kaka. Mais attention, hein, mobali lakisa ye gentillesse ye ayo ozwa lokwa suppositoire na ye. Lakisa mobali gentillesse ozwa lokwa telecommande ya manipule osi bapile ya depose lokwa table ki oto ateva bavoisin. Adam Silizolo nada ite personne mani paka lowi omona aka Pierrot Ndomba sikoya toyebani banzoto Papi Kader Curtis wana maswaku Broli bosanga boye te pardon bosanga ba ventre pasi ya basolola kaka basolola kaka eh, basolola te na ndenge oyebi nayebisa bino eloko moko eh. Toko te aye mabe ozoyoka kibele kito napesi bino mbote ayo mpe tombolaka oza kitoko kasi tombola tombola kasi oyo bazali elongi yango kitoko mingi te mai tombolaka kasi jamais. Sikoyo botuna nani? So ofai na mobali moko ya kitoko te yaya, ofai ne place moko propre, amoni kaka ba boga bakoti place wana, boyebi te bakoma agite. Omona kaka villa ko mosusu ba voiture napesa ko ba bisous, on dirait bomonela kala, ado bomonela te. Et pourtant, eza complexe d'infériorité, bakoki kobeta na maboko soko contraire likambo. Eh oui, eh, na ndenge mabe te yaya. Bandeko basi, valeur na biso moko basi, biso moko basi nde faut toyeba yango. Na okekambela boye, nasombi na sous-vêtement na nga, ata nasombi yango 2000 francs. Mais ekota kaka na nzoto na nga nada, mpo mbalaki liza 100 dollars. Eh, emataka yaya. Emataka, emataka. Po ekitaka boye 100 dollars. Grand chanteur ya mboka na biso Innocent. Yaya moko ya liboso namona Innocent, pardon, esi bakumisa mobali boye, namona Innocent nayoka bien mobali moko boye aza facile à garer, mpo nga alingaka mobali nasalaki baposo nyonso nalingi ye. Namona Innocent asanga bien eya lèvre rose lokola pelouse ya Turquie. Innocent minu pembe lokola badesha diama. Sikoyo oyebi nini? Nga ma Nzambe, Nzambe asalaka kaka na ngonga. Na banda na mibala nzoto mike ya facile à garer lokola Innocent, naye kokóma na DJ Abdul. DJ Abdul abetaka basi mabe garçon wana bozomona. Eh. Yaya, esalaka mpe bien so ozobeta okaba. Ya na bagarçon mosusu bazalaka ko na adaptation nga abeta mabe. Non, comme so loba na adaptation nga akabaka mabe, so nakabeli okosomba ya ngami na talipa. Yo kaka kobeta obeteli yo tolo. Yaya, mobali faut koloba ane vérité. Mobali so moni yo timide mingi oza na mbongo afutu no chambre azio na tinel oyo nada aloba ane te. Na ndenge. Il faut na biso vérité papa nani okoti na tinel. Ndeko, soki mwa mwasi oza bitambola tambola mokonzo azemi obota commissionnaire. Te chambre salon cuisine salle de bain toilette na visiteur. Baninga mibali mosusu neti ba Curtis, ba Modero, ba Pakaloi, bautaka ba mboka libanda. Soki aye omona, aye amoni ba parents na nga, azwi nga afuteli nga biya amemi nga na mboka mpaya. Mibali ya kini ba changeaka te. Bayaka koona dans le demi-finale ya Coupe du Monde, total yango na bar nini? Ih! Ko changer nga ba bar mokolo na voisin nabota barman, na ndenge nini? Na ndenge nini? Eh! Eyaki na échange nde nayebelaki kini me yeko esima bambimbo nga alobaka na nga e osekelo na ya niongo ofuta avec intérêt yaya na ndenge mabe Adam si obamba mbongo ando benga bino ye koseka nyo obamba mbongo e opesaka kanda e yaka nde obamba mbongo opesaka kanda po bozala na soki talasi bino minu ozongi lokola kiswampala tosusi yango na kiswampila. Eh, Nzambe. Garçon moko amona ngai singa, mais yo loba oa mwasi. Boni mandefu ebele boye na tolo, nayebisi na okutana ba fille poile te verite eh. Oyo bongo loba kwa mwasi, ndenge na poitrine eloko te, na dokanisa biso nyonso fani na koma tovimbisa. Merci Adam Suso. Babino nalinga epa Adam Suso. Ya babamba kaka. Siko Adam Suso kesanga bien. Mbali kitoko lokwa yo bamba pembo. Mais du moment ça va. Esili te. Quartier sauti poto ya bamba mbongo ya opesa kanda. Ba yeka kanda ba janga c'est ça. Ya kanda ba kanda auti poto ya bamba mbongo. Kanda ya kanda ni te oso comme mbongo na apa. E ya kabu. Ya kaka ya ya. Yokanisi nazali na mompono na yango nakakoli te. Yaka nani ya mbongo na yo ete bajour mosusu esala. Yaya, ndeko mwasi kobukanaka te yaya. Yokanisi ya frère na biso yembai nzembo ya Curtis, na Curtis Ntaoya. Ikade mwana pote. Curtis akoma so na bibi omona olada na na avion kanga. Dollar ezambelaka Curtis. Kani na bwaki yo defo babinga dollar soki so na obwako mingi na okoma kambiste. Obi Curtis akokoma so na kambiste. Bamoni yo mato de change na de change. Na bon prix. Eh, ya basololaka kaka basololaka. Ntango na bamina mbongo. Mwinda bokweyisa bato nanga banyongo na récolte. Nasubi nzambe sala bien. Piero yaka, Piero yaka. Osisa ba aventure te Piero yaka, yaka. Yaka boye Piero na ososo ba jete ita Piero. Et puis bandeko moko basi kitoko bafandi kuna ya suka na besoin na bino nsima kuna. Bino eloko oluka na vie na leo bokozwa ngo tosisa. Mama soki bokolo. Binisa bango Cédric, j'ai na maboko na yo. Batata bamama bandiku nalandi ye nsima natimbili ye natimbili basekre na ye sekre ezali kaka timbela balobi awa toza ozomona oyo ezali mpana okoma lokola mwasi mwasi simekoli mwe kibokolo yango oyo oyo baza kobela yango awa toza kibokolo mwasi mwasi simekoli. Produit oyo eza ya mwana mboka, komona yango simekoli. Mini ekoleka, collant ekoleka, de soki otie yango outilize omoni ezwi forme stop. Oyo nga na kala o poitrine plat soki ndenge nini te balobi vetu makambo mutu osentir ke oki ozali nzoto makasi nde nini na awa toza solution makambo tu oyo mpe bosala okomi lokola maki. Allo, awa toza. Je veux la pommade Bocho, je veux le Suppo Vita Plus, je veux le sirop Bobaraba. Et voilà. Oyo pomade ya kopakola dans quelque temps okomona nzoto na yo mobali ezongi mpenza ndenge Nzambe akanaka ezala. Totoba peni. Peni voilà. Yo olingi français trop. Mpo ozala na forme. Awa toza moto esalaka ki lokola lia ezala boye. Awa toza nde moto esalaka mabele na nga. Voici le produit magique, le miracle en lui-même. Awa toza simikoli. Tokonfie poitrine na yo ndeko mwasi epa mobali, sombela ye no chasse akopira otala nda omela yango. Ndeko efineli mai mosusu epanzaka na sachet, ena ofinaka pwa sachet mwangani ebongo soki ezali poitrine na yo ndeko wana kininga ye ezwi yo te. Neti nga so nakutana na garçon moko boye yaya na confie poitrine na nga or kazalaka na électricien akanisi yango fusible aozongisa départ unique yaya confie su nzoto na yo yaya epa maçon osambwa azwa lokwa nsima okule beton alelaka bandeko basi suka bandeko basi pour terminer nako terminer alobaka kaka bino solo na ndimi bino bosanga ba ventre pasi aloba oyebi nayebisa bino eloko esanga sikoyo so boyebaki sikoyo nada na osolo na bato balinganga. Natiela yo motema bebe bitumba nanga lolonga sheri natiela yo motema Gautier bitumba buka lelo ndolonga eyaya yaya esaka bien esaka bien ndeko na mwasi opesa bandeko basi conseil ba basi yango tosala mabe yaya oboti mwana no abimi minu te ngesa akomelisa mwana libele mwana mpe mwa mino ebima moke moke abe ameka ata libele ya mama swa omona otatoli mwana mbata yo okoma oswa pwani me omona libele yana opesi yango tata mwa 48 ans tata 48 ans aswi olio tia ata molangi oyo ko bebe vas-y vas-y chérie vas-y vas-y ah vas-y hein zango vas-y ya basololaka kaka eh, babetaka kaka so eswi yo bakangaka matoi ya mokomosu na otambola ndezalaka nalati siko kola pembe na otambola siko mwa kola pembe mwa sendeka ndeza obika ujana ati siko bamituni ujana nada wa poitrine obokanisi yanga fani na goma sikoyo na otambola yaya notambola oteka bato nyonso baotalaka na nzela nabi yesu boni leo succès makasi bokoleka bajour mosusu naotambola naotambola bana basi baotalanga bamama mosusu mama mosusu atalanga aningisa motu ayebisinga mwana ere omimona boyo elobela baparent noni nayebisi mama yo kanisi lipere ebima futi na boulangerie ezaka silo bakolo boulangerie naotambola naotambola natalaka mama mwa yo otemisaka esinga oyebi osala na nkona esi mama na osala na nkona ndeni nga na bi yesu succès opardon esanga mabe nataka fi mwa oyebisanga totambola boye kolano etashai banda kala yango bato baotala ya so etache na nini na petrole to essence po nayebi te soki eloko etache ya ndimi te po ayaya bakosaka okati bafille ebele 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 omoni o pantalon efandi eh? Eh? Nzambe wa likolo asala yo miyo tokoma apita bodo ekamwisaka na ba ange tafi ya nzoto minene oleka eske Yesu na biso asalaka ye boye insécurité na lola ya batai mosusu omona na nzela Yesu te moto asalaka bato bongo e fimo nayebaka na otanga kombo te aka baye ya mikolo ka ndeza fi yango nayebaka ya talele mabe talele makasi lokola mama Sofia ando okamola kwanga yaya sikoyo na feti moto mosusu otali boye eh, akota tala tai na be o oh, mon dieu boye nde ezalaka na be o oh, wadike soki apesi mokongo bondima te me akoyoka kaka lisolo ke yaya asombani bucu kaka binga mpe na otika boye te bucu na obeta lisolo na okaka kote bato bafandi afandi sikoyo na bato ebika mibali mpe baokumise ozalaka na belle taille banayeka na temi ya boni obie natei kama na bomwana esi eyeba bucongo ekomi combien par rapport à prix toyebelaka ya basambwisa eh, basambwisa ye basambwaka e eh. kiti kuta libende eloba te me tosambwisa yo mona yango sina matanga nani akotya yango yaya nani akotya yango Sikoyo bandeko na basi Saint Valentin journée de la femme mobali oyo asombelaka motu liputa te niveau abengaka nadobongami deja nadalata liputa ngo ezwa mwa taye ebebeno nata liputa ezwa tai mpo mbongo no moto esombi liputa eh, biso mpe basi tozala bongo ye ata napesako bolingo sokaba te yeba a chaque fois nandozali nandolakelo mabe Ata heure yo okufi ya ba caresse kosimba nga mpe na sa motema Yesu opesa ba misusu ba mibali ba aide vie na bango Yawe nga bikokoto nzumbu nazwa yango wapi Yawe na ngai ndeko yo moto okabaka te osambwaka epuis mpo oyeba yango ya mpasi eh. oyeba oka mokosala erreur mwa moke mwasi akomeli yo soki olita aexplike yo baverité na badifficulté ozalaka na yango epuis avant de clôturer conseil mpo na ngai napesa kaka Conseil mona ngai napesa kaka bato nyonso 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 balingaka nada nga bosupportaka nga kaka nde nazalaka ngai bafamille na nga baparent na nga bazala so bakutani na nga batangisi ma ya misu nalobaka mama soki oza patiente na ofutelo mwana okanisi oki obota mobali oboti mwana boye tout fait nombre yaya tookombre kaka bavide na famille nalingi bino nde tozolokota papie elenge ya kongo glodidi ya sika la mignonne hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata.